wana mutu atindaki batu na question wana Yohan Bobatisi abi potu na ye eza ye o tozalaki kozela to eza que tozela na biso moto mosusu akoya obi réponse ya Jésus za nini boke répondre eboy bakufi miso ba omona bakakatani ba otambola bababa ba oloba siko réponse yango wana faire gola a olobisa bababa faire gola a otambisa bakakatani parce que ba o ba croire te baza bakakatani nanu baza ba baba nanu siko il faut faire gola étant Jésus parce que ça Jésus yozo mona mais ozotu nango lisusu ke ete est-ce qu'il a fouti ete est-ce qu'il a saliboy onyon so wana ezali que batu musu bakolinga ko déstabiliser l'artiste Esther babeta bakofi olomide babeta mais soko tali na temps wana stade eningana kaka na stade ya Jibe na stade ya Weranson na bisaka batu na bi toza na deux artistes oyo soki ba tie stade babeta oyo ko ban ekotonda ezaka faire gola Fally Ipupa Fally déjà sali Moussa naï et puis ngalo baka élève soko za bon élève il faut za nini OK place eza ya zéro kutu place eza na makambute zéro yo tomboli yango seko za élève le loko muto comme luka asa na plein ata yembi na eta bini na bien ta ça plein est-ce que fait rigola au kako yemba nazong na muke côté technique c'est que ça la bien Sylvie Bahati autour d'une question moi il y a bien ma sœur est-ce que yebi fait rigola pourquoi ba musicien na moko na ba benga ka bilanga lo yemba faire rigola ko telema awa yemoko na stade ni ba musicien batuka ya estime ya simakaka akoyemba tous les voix nan muntu soka sala pe azala idole leo to mona ba mama mususu otia basuki la bino basi musu aba ya ebele wana o banda obenga Abuja mais comment nani Marie Misambo soko tiango Marie Misambo et puis stade onde sika balile la sœur Marie Misambo est-ce que so mona lelo yo la sœur Marie Misambo est abandonnée voire même na ba ndeko na ba musicien Golima Zapata, MJTV, Sambara, Golima Zapata, Bila Kolikobo, Sambara, Golima Zapata, vraiment beau s'abonner, Sambara, Golima Zapata, Bila Kolikobo, Sambara, Golima Zapata, MJTV, Sambara, Golima Zapata, Mami, Wanza, Yoga, Mami, Wanza. Dani Timanga, vrai no, vrai tanta sola bien. Gauche droite, à la table pantalon quoi. Vraiment. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous. Salut très chers internautes, très heureuse de vous retrouver encore aujourd'hui pour le compte de notre émission Autant couleur, il y a les lots et ça vraiment pour Binomo on a déjà des corps na simalanga, vous devinez déjà de quoi il s'agit. Je ne suis pas seule aujourd'hui, je suis accompagnée de l'un de mon ami, mon collègue, mon confrère. Lui, c'est Dani Chimanga. Dani Chimanga, le cordon de cette chaîne MJ Télévision. Dani Chimanga, tu peux déjà faire ton entrée. Hello, Ezeko Inda. MJ Télévision. Vous s'abonnez massivement. Merci na binonion so vraiment na ne bozola na émission na biso mais malheureusement vous s'abonnez massivement quand on a annoncé que Dani Chimanga a déjà na bonjour Dani. Oui, bonjour Sylvie Bahati, bonjour na bande konyoso baulanda biso na kata chaîne na biso MJ Télévision quand on tolobaka MJ Télévision vitesse wapi biso toyaka to pesi information na ndenge ya bien to traiter yango bien
pour que et ça la bandeko o bakolanda biso ba bien mingi. Merci aussi à notre dadie mobali ya maman na biso papa Misha donc de Paris. Merci aussi na Olivier Loango derrière ces beaux caméras parce que équipe oyo et équipe moko ya ba GT parce que biso salaka ba voisin ba copier karapo bango pe ba sala. Et puis merci aussi à notre mamie, la première dame de Orléans, maman Mami Wanza, association Le Femme du Caire. Donc Tozawana, parce qu'aujourd'hui il y a à manger et à boire. Vraiment, Dani Chimanga, aujourd'hui il y a à manger et à boire. Ba mesan ko mona biso mingi na ba plateau, ba mesan ko mona biso mingi na ba siège na biso ya nani ya MJ télévision, mais lelo bandeko ba olanda biso ba moni totemi ana martyr. En tant qu'invité nanga ko ebisa biso beat auto yelia onga bat na auto yelia eza vraiment nini. Voilà, merci déjà na bana maman nyonso parce que to benga bino bana maman soto lobi to telemi liboso stade de Boye biso to lingaka ko pesa bandeko information sur et vrai et neutre. To ye awa pona to solola na nous faire rigola concert le 24 juin. Est-ce que concert wana eza confirmé bandeko boye bango na kati ya émission awa? C'est pour cela to lobi que biso to quitte vraiment sur le terrain pour que to mekampe koye bisa bango ceux qui ba préparatif eza ko sala mandenge nini pour na faire rigola concert na ye ya stade. Voilà, très chers internautes, tous a déjà sur terrain pour Ebiso MJ Télévision, tu as vraiment preuve à l'appui, tu peux savoir nos informations, où tu as vraiment la source. Il y a vraiment les longs bâtis Sylvie, Nande Kodani Chimangato qui tient sur terrain pour la évolution installée. Donc, quand tu as sur la carte à martyr, et ça pas maté. Donc, il a qui si que likambu moko ya bien et ça ko s'annoncer le 24 juin. Bamsou babi Dani Chima Bamsou babi, est-ce que faire rigola ça fouti stade? Est-ce que ko beta? Et ça sûr ou non? Kasi obi question oyo Sylvie Bahati bien posé vraiment il s'en très bien. Sorotali na Bible tango Jésus ba baptisa ye. Batu na question. Babi est-ce que eza yo oyo tozalaki kozela to wana mutu atindaki batu na question wana Yohane Bobatisi abi botu na ye eza ye o tozalaki kozela to eza que tozela na biso moto mosusu akoya obi réponse ya Jésus za nini boke répondre boy bakufi miso ba omona bakakatani ba otambola bababa ba loba siko réponse yango wana faire rigola a olobisa bababa faire rigola a otambusa bakakatani parce que ba o ba ko croire te baza bakakatani nanu baza ba baba nanu siko il faut faire rigola étant Jésus parce que ça Jésus yozo mona mais ozotu nango lisusu ke est-ce qu'il a fouti est-ce qu'il a saliboy o nyonso wana ezali que batu musu ba ko linga ko déstabiliser l'artiste batu bakolinga batia faire rigola na moi embriema yango mikolo yo non mona bandeko ebele bagolwa baobenga ye azwina adopter na ye comportement ya Raïs ya Kabila Kabanye université Kara yo molobi siko biso awa na MJ télévision tozaka na université Kara ata ba oloba ata ba osala biso kaka Kara donc na linga faire trop on dirait ça proféré Dani non nazaka proféré te nazaka pro tous les artistes musiciens. Sur un musicien, ça les quoi bien, c'est vu Bahati. Qu'on se le dise, on doit venir pour dire la vérité que l'artiste a fait ça. Sur un artiste a salité, Tokoya, ça va tout d'abord. Non, ben information, je ne sais pas si ça binoana et ça yangote. Sur un biso toye na stade parce que tu confirmé déjà bateau. Faire rigola. Tout le monde a déjà directeur technique il y a stade. Yomo yokinde à lobby. Faire rigola. Concert, c'est bel et bien confirmé le 24 juin. Faire rigola au Betana Stade. Ngala yebi sarabatu. Nabi, totala musique na biso na caractère. Nakala, tozana deux musiciens au stade. Ba betaka oyo sala impact na mokili mobimba. Stade oyo, ba tebele pe ba beta, ba Kester, ba beta, ba Kofi Olomide, ba beta. Mais soko tali na temps wana stade eningana kaka na stade ya Jibe
na stade ya Weranson. Nayebisaka bato na babi toza na deux artistes oyo soki batie stade babeta oyo ekotonda ezaka Ferregola Fally Ipupa. Fally déjà sali Moussa na ye. Et puis nga lobaka élève soko za bon élève il faut za nini. OK place eza ya zéro kutu. Place eza na makambo te zéro yo tomboli yango seko za élève. Siko Fally apprenant que pas ya Koffi Olomide. Apprenant qui peut pas wera parce que ça la pe passage kuna. Siko azaki na makila wana. Siko yo obo ya pas zouria. Ferregola stade 2. Mais bato ba otonda tia. Dani Malembe. Le 24 juin 2023 donc Ferregola a se produire awa makambutu eza déjà finalisé faire ça futembo na epoto ute kozala na directeur technique ya Stade des Martyrs a confirmé que Ferregola a kobeta le 24 juin 2023. Donc ba Gaulois boza déjà ko sepela. Et tika sikoto eba est-ce que Ferregola a koka ko tondisa Martyr au stade ezanza kate. Kotiaka Ferregola esqueti. Na bien Ferregola vandi na bon vent. Ezaka ciment. Héritier patiera munoko boy. Achera munoko avec stade wana na stade wana otondi sango na ko sabo no sabo mesuka. Héritier sala i fiasco aseke chèque. Oyebi po ani Héritier sala fiasco. C'est oyebi po nani. 1. Kozalaka complexité et pas ya mutu. Mutu asala ndenga yebi Sylvie ba to présenter ba émission nous bien Daniti manga présentera bien Olivier Lowangwa filmera bien boss to sa Moussa na biso na ndengo elongo bani to za complexe na batu nini ata ba komi na batu milai ya ba 100 mm ba kokate parce que problème ezanini vidéo ekote talama siko biso oyebi ba stratégie wana babiso badani timanga toyebi ke vidéo ekoko kota na temps tie ko matambo il faut beta pe boy eza batu mususu ko bakoka ngo te siko Ferregola aza jara batu wana Ferregola apprendre beaucoup et pas Weranson hein. Est-ce que vous comprenez yango moni l'air abimisi no ba nzembo dynastie wa abeta nzembo moko na banda liboso na bango yo nanga nani mukolo atune ibatuti ba aloba ba nakata nzembo wana lobi swelo musobi ba complexe zéro to wolola bango i o ba complexe bato omona ke ba osala ba olika sko basala promotion ya ndenge ya mabe po ba déstabiliser stade ozo komona ndeti ba ken manike kutu alela kati manike senga Ferregola na tamo pardon tango azongeli Fally alinga sa isu ba bêtise Ferregola nanu c'est un artiste oyo azalaka na bolingo nanu ya ba Gaulois na ba Gauloise na ba gladiateur Ferregola azala batu moko ba soutenaka ete eso mona azana batu azana ba Gaulois azana ba gladiateur azana ba zela ba Gaulois ba gladiateur voilà baza bongo sikoyo so ke la place mususu na bandeko la biso mususu oyo pe ba koluka ko déstabiliser l'artiste or so tali na tawana Ferregola atale concert ya Fally étant son frère c'est bon tozongi non eloko héritier ça le fiasco poani po héritier akoma eko kita pembeni ya Fally vous avez compris or na monde oyo ata ya journalisme ezalaka uye to ye ndenge nani aloba ndenge esele yo aloba okokoza jamais okitaka pembeni na muninga po biso nyonso to mibali nzungu ngo yango te ngana aloba nous avons 3 musiciens il faut batondisa stade Fally Ferregola oyebi musunani 3e personne pasteur Moïse Mbiye bango ka mutu ba kokotondisa stade Dani Chimanga totonga na mwa muki période ya ba wera ba jibe époque na bango to mona kata ba beta ba stade des Martyrs wa bazaka beaucoup plus na souci ya ko sepelisa public na bango mais le za su bongo te le ko mutu ko luka asa na e plein ata yembi na eta bini na e bien ta sa plein est-ce que Ferregola oka ko yemba nazong na muki côté technique c'est ko zala bien Sylvie Bati autour d'une question moi il y a bien ma sœur est-ce que yebi Ferregola pourquoi ba musicien na moko na ba benga ka bilanga loyembo
Faire école à Koko Telema, awa yé moko na stade. Ni ba musicien, batuka ya estime. Ya simakaka. Ako yemba tous les voix nan. Azana on a force wana. Vous avez compris? Si on a ba stade ne betaki, ton disco to vivre stade de martyr. Ponine, biso vanda na ba barte, bato ba yoka ba faire école, ba yoka musique. To yoka ngo na ba radio, emso ki ovandi na barbo, o yoka ndenge musique ya artiste ebeta. Mais les artistes a yebisinga na robeta place X tant na ye na yotani na ye na yoka o na yoka na radio kuna. Est-ce que artiste a zappé a aux amir ya présenter ngango en live comme ça? Est-ce que ça si on fait rigola batie la kay autotune te toza ba artiste mususu a obeta stade na likolo wana batie lié autotune. Est-ce que ça mona batie autotune? Mais si on fait rigola Aza le seul musicien oyo déjà na oyebisa ba gaulois ba gauloise ba gladiateur nyonso. Concert c'est bel et bien confirmé le 24. Faire rigola autour de sa boro. Faire rigola Sylvie betelo na ebiso. Na boy te faire rigola autour de ça. C'est là yondo bi ke faire rigola autour de ça stade mais apparemment promotion ezate to mona ba affiche moko tenir montelo monte que ezol confirmer que faire rigola obeta. Sylvie Bati côté kutu promotion ko lobate. Ya ba héritier to mona ka ba fali to mona to santara promotion a faire jusque là non promotion zéro. Non, promotion déjà bandaki so yebite tambola o bana o mona na ba mituka misu ya minene ba ota faire rigola et l'on y a fait rigola concert stade de Marty. So faire rigola a peu musicien atakutu. O mo kanda lo baike na beta stade le 24. Ata ça une promotion te. Azana on a battu belé il faut pas ça les promotions. Yango to lo belati. Tout ça promotion il y a fait rigola parce que tu as vu que stade il y a fait rigola ils a la carton stade il y a fait rigola batu ba koyande ko yoka musique ya wa o yoka pena voix et ko banda ko bima voix et ko banda ko bima vraiment ti libanda voilà to comme ko chité to ke na lombango donc de rodani na ozonga swepa na yo donc des aboyés rendez-vous ezaka moko ba golo tout boza ko sepela ba amoureux tout ya bonne musique le 24 juin biso on se tokutana na kati ya stade des martyrs et pas yoapi papa nani faire rigola les padres pas zouria moto yambo abi on se peut ça ba fan nyonso dani concert yo yebike Koffi Olomide au foot habillé pour yo café Weranson au foot habillé en pesa bango ba invitation te ba foot ba billet jibem piano au foot habillé pour yo café d'animation ya musicien bana poto ba foot ba billet il faut ba longwa poto bangolais bangolais il faut ba ya ba Brazzaville il faut ba ya donc stade yo il faut pas bâtir sango ndetiao. Merci beaucoup les 24 Zako Inda total à se faire rigola au kakotondi ça libulu nzungwa ma famille ou pas total donc rendez-vous ezaka le 24 juin voilà donc banani boya vraiment ba golo tout boya ba amoureux tout ya bonne musique boya Dani Chimanga sœur Marie Misamu de poa kufa akokse ki 7 ans lobby mais kana ko yebisa biso souvenir nini ozo garder pour na sœur Marie Misamu to be conseil ko pesa ba ndeko batikal parce que na moni basaki organisation mon côté o ko la kisake bolingo o bazaki nango epande ko Marie Misamu d'organisation ma malonge zaki te donc pour na yo o trouva ki ngo koma voilà na trouva ki ngo no mabepe à son âme la sœur Marie Misamu parce que au moni lelo na Congo tozana elo moko ezaka mabe Sylvie Batinga na betela ngo c'était il faut to reconnaître ka batu Muntu soka sala pe azala idole leo to mona ba mama mususu otia basuki la bino basi musu aba ya ebele wana o banda obenga Abuja mais comment nini Marie Misamu soko tiango Marie Misamu et puis stade onde sika balile la sœur Marie Misamu est-ce que so mona lelo yo la sœur Marie Misamu est abandonnée voire même na ba ndeko na ba musicien oyo ba langa nzembo ba yemba na ba nzembo. Attention, papa et chéri à Kanisi, il y a des matchs il papa chéri, il faut Kanisa parce que papa chéri, ba musicien mon kili bazaka na moi bolingo wana mais oh yanzambe na ebité il faut qu'il komona ta ba ser na biso ba lor mbongo banani ba sali loko moko boye à chaque temps oyo ba jour ba ndeko na bango ba kufa ba kindakata na ba tombo na bango siko organisation ani zakate so ba kundika muninga. Patrice, vous êtes président et un musicien chrétien, mais quand on vraiment s'organiser côté wana, un sœur Maria qui a 7 ans, mutumoto lo belango le qui a inaperçu, ma trop. Les pétos comme na makambu ya papa na biso
ale moloto komona ka elote toto komona makambo papa na biso de baba ale moloto kalaté déjà na mois de mai déjà donc organisation place wana bon to ebité bango nde mutu bamanda oyembela nzambe na ndenge ya busolo tondeni Dani Chimanga, tokomi ko chiter vraiment l'émission de quoi ça so signe que tango ekoki Dani Chimanga le 17 janvier date au Lumumba akufaki lobezaki ya musée malheureusement tozwa ki temps ya okoma kuna te lelo ya Lumumba olobi nini kokufa ya Lumumba po Lumumba ndasala ke ba mindele ba belge ba pesa biso indépendance est-ce que Lumumba apportaka un plus tamboka na biso Congo ou comment Sylvie nga lobaka mutu nyonso so abotami na Congo c'est kaza de na implice il faut pesa na mboko même bana na biso to obota donc passage ya Lumumba eza passage moko boye nga benga bango ba prophète nga ba konza mboka na benga bango baza ba prophète ozomona baza ba prophète merci beaucoup ba signaler biso déjà parce que to komi na suka to kata déjà donc balumumba baza ba prophète banani baza ba kabila le père baza ba prophète donc passage na bango ba porta déjà makambo ebele na kati ya mboka na biso il faut yango mona toloba sens ya ko reconnaître so muta salila o musala bien na mokili il faut reconnaître ndenzamba pambolo so ozaka na reconnaissance c'était mot de la fin na yo. Mot de la fin, merci mingi na la patronne de cette chaîne. Là je vois la première dame de Orléans, maman Mami Wanza, la présidente de l'association Le Femmes du Cœur et puis na moni pembe nuana daniti manga kenda na ngomba mo vitesse na komona papa Micha de Paris parce que papa moko te na Paris okokana na papa Micha to ke la ona ndenge ba zakla moko ta kokokana wana moninga ya batu ya Servos Nyarkos moninga ya batu ya papa Wemba parce que to kobanda ko beta masolo wa ya ba vivre la musique masolo ya ba makambo ebele. Merci à vous vraiment papa pour cette confiance au boko société ko pesa biso équipe oyo eza costo bombé to mona Sylvie Bahati to mona Dani Timanga to mona Olivier Lowango derrière ces beaux caméras biso to saka musala biso musala ndi mingi na komo mona batu musu bakomo so ba Goliath bakomo sa misala donc biso za biso ba David ata bo beti lance ezwate pour beaucoup ya kaka. C'est ça. Merci beaucoup Dani Chimanga, merci na bino nyonso bolanda ki biso, merci na yemoko la première dame de Orléans, madame Mami Wanja, grand prêtre mère babi Zaka yo. Donc maman merci beaucoup. Merci na bino nyonso kwa Mishaka na London, bino nyonso bolanda ka chaîne na biso MJ télévision, bo continuer toujours kolanda, bo s'abonner massivement. Donc lelo vraiment ngana Dani Chimanga to a beaucoup plus koloba makambo le 24 juin ya concert ya Ferrigola. Donc concert vraiment ils a confirmé parce que to kutena directeur technique ya Martyr a confirmé que Ferrigola a se produire awa ba goloa tout dans bozanga te ba ope bozanga poto bo futa ba bien na bino boya pona koyoka bonne musique ya Ferrigola ba bikala pete to ya ce soir po papa zoya Dani Chimanga ta catholique koza ko sepela podium déjà bazo bongisa pour na bazo installer déjà pour arriver à Pape Awa. Donc merci Nabino, madame Mami Wanja, la première dame ya yemoko papa Micha Moninga Stervos Nyarkos de Paris. Bye bye. Sambara Goli Mazapata MJTV Sambara Goli Mazapata bila Kolikobo Sambara Goli Mazapata vraiment beau s'abonner Sambara Goli Mazapata bila Kolikobo Sambara Goli Mazapata MJTV Sambara Goli Mazapata Mami Wanza Dani Timanga, vrai no ko vrai tanta sola bien. Gauche droite, à la table pantalon quoi. Au moins MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous.